bien tes chéris. Pardonne toi moi ils a vraiment bien tes papa tout ça mais là. Est-ce que tu as l'air à cette heure vraiment tout prier moi t'es tout dérangé pas forcément. Nous toi les a bien tes bébé pardon s'il te plaît tout ça mais là. Le bidon qui ça là na kata pour ni na ngani na là. C'est pas possible. Hein? Là bébé pardon ça pour l'intérêt na yo tout ça mais c'est ça quand dodo. Hein? So ndoto so l'autre ndoto peut-être makanisi na yo ndé so ni na ndoto. Arrête. Là. Bah héros mal le bidon qui ça là t'es dans le samedi là. Moi t'es ça va démarcher. Comment ça? Utilité no ezala nini ah. Endeko. Donc oyana yo, ovandaka na yo, pe en plus olia soso. Soso wana okose pelete mwana alia tika mwa boka mwa mikuwa na ndako. Ka yo mama ko lia ba soso. Tando oya munene. Pinene ebite nga pinene ebite pinanga yi. Lokona kuti kurezate ah otala serite yango bina boma ka nzoto na kolia. Na vimba kaka nze tala moninga pena na ebite mama Sandra pata mama na bébé aura ayebi singa lobi sugar mwasa yena bidona yebi partout ba ninga na mona mwa sana ti ba ni na moni jeune fille na te tina bateti ba komone tika na mire obwaka bwaka bana na baba na baba wese ba nini baliziba ti ba dienga nyoso yo bwaka bana alokote libiso na nda yana bisa sisa bongo pa binote eloko nini oya na pesa apesa te nga shuka nina te mana pesa atukanga bina na ebite soki eza na tonga to eza na bouton to eza na pen oya na nga pesa te yaya yebisa nga shuka nina te mana bimisa mbongo na kontelo na pesa soki eza makambo ya famille na yo mais bota courage kende kosenga noko na bino nzela soki eza makambo soki bende nini ya famille na yo pona ebite peut-être bende na mona yo famille eza nkindokite. Pour comment fait-il yo beta 5 ans mois? Oh Zambe na ngai. Na regreta kapenda. Nga penda sugar na mutu mona tamona bakamano batambola na bana. Osati mutu batambola na bana baola na sima. Yana nga abeta pe libakuna libanga. Soka ebisanga ta sugar leki na ngai na mois mais yo baboba ata 60. Na ba TV no so do panzani po bana ba oleke belé. Sko yo. Anouarit. Nano lelite. Okolela bien. Ezala ta bien ma emi so ani ebima. Ezata na ki. Maman, j'ai fait quoi? Maman, viens me faire. Yo e pa na le côté. Yo binanga na yebite. O tia na na kisi. Nzambi na ngai. Soko tia na kisi. Na bi kisi epolaka. Moni kisi epolaka. Bon na lobi pe mingi na moi na oloba mingi mutongo na olobe la vandelinga lo kwa Anouarit lo kwa Elizabeth. Bon na lobi mingi décision na nga sugar ezalaka ke dans une semaine yeba ngotango na mutuna yo. Kozonga na nga na ndako ya ko yana mwasi po yana nga bala. Na benga no aloko mpuku. Mingi olobezate. Message na tikeli o tsango na mutuna yo. Kako liane lo yebi na bamba ta saki. Yo lukulu la malembe ye. Mama no kime kamani tamakanda. Kebanya kukato likolo. Nyama nyayo nyama. Nganya kominya no mukolo mbule siekei na sana makasha kosala bilanga. Tale sika na baloli tale sika na komi. Tetangana na liena ngati ngande na liena. Yo musalo ko kakate eloko yoko kakesaka kanje kolia. Posoke zalaki fufu mwenga ko lemba kolia te.
Lupa nyama. Nakata nyama. Mwana makaku. Mwana mbwa. Tata lo kangila kaya Gustave depuis kuna baba benga utisiko. Esa benga o kangila kanga. Oh. Iloko yo silike lisa kambia Gustave. Ouais, batika mzo Tony koma tata. Ah. Ngale mina ngamboka ah. Vous en avez raison. Vous en avez raison. Gustave va sakanya nyangai. Comment Gustave va ko prolonger? Asa ko prolonger makam nyangai ya kuya. Kasi Gustave azobosa na ngai nde. Gustave baboti yeli chombe. Na 3 mois. Tata na mama ya Gustave bakufi na zamba. Ngala zwi Gustave 3 mois. Na bokoli ye mwana yeli chombe ya 3 mois. Lelo natangisi ekala sina mbongo na ngai ya bilanga. Ngai moko na mbongo na ngai ya bilanga. Natindi Gustave na Kishasa. Aki atanga sisi klasi akomi moto. Ali ngai nde kaka mutali boso o ya zwi ya konyokoya. Ah. Bon appétit papa. Merci. Merci là. Bongo la reine a dit La reine vraiment liée attendons yebel la reine ali atavanda bon atala la TV. C'est galé déjà. Eh. Bilon kitoko. Kaka pour la chérie na funa bon manzoto. En tout cas félicitations vraiment. Merci. kasi ona sakana. Gustave aza mwanya. Na so bokola ye ndenge babokola kalibata. Ndenge babokola kataba, obokoli ye opesi biloko ya kolia. Na so bokola ye. Ça peut n'être. Ça n'a pas été. Na so penga ye. Wala yung telephone. Kanga mo nyoko na yo. Kanga mo nyoko na yo. Je sonne. Allô? Allô? Ngai Gustave. Gustave, nalobi ngai Koko Simba. Moto oyo na bokoli yo. Ti lelo bato bazomona yo moto, bazomona yo Gustave. Ngai nde moto yo zwi ya kokosa. Gustave. Ngai nde moto zwi ya kokosa. Papa, noko nakobengo na Kishasa. Noko nakobengo na Kishasa ozokosa ngai. Eza vraiment ya solo Gustave. Tela sima. Ndenge bilo Kishasa bolobaka tela rétroviseur. Gustave. Te! Nazana droit ya koloba mabe. Parce que moto nyoso abokolaka mwanya na ye pour lobi a réussir. Gana bokoli yo Gustave. Ozosala kindumpo na Kishasa, yozo bokola bato mosusu na Kishasa. Nga moto na mona pasi pona yo Gustave. Ozoki penga te. Po bengi sangana ya komona ta mwinda kaka ya Kishasa. Na mona kaka ba shot le mouton wana batonge, na mona boulevard ndenge ba changer, Gustave yozo mona go problème. Napesi yo merci. Beloba ngai Koko Simba soda mobutu na bokola yo te. Soki nga moto na bokola yo Gustave, continue koyenye. Kosenga ndoko za kokosanga, sabotenga ndoko za kosabotenga. Bafumi bazosonga na zamba, likoya kokata bilanga o etangisi yo okomi moto. Tielo bafumi bazosonga. Mais oyo seli kosala, merci na yo. Tete lobela ye. Merci na yo. Oncle na yebit. Oui, oncle, mais na yebisa ki yo déjà te oncle. Mais oncle, magamo ozoloba wana vraiment na yejo soloba na yebite oncle. Mais na yebisa ki oncle, il faut na bongisa non place, so na bongisa place. Bongo yo koyati. Bon, ok oncle, tout ça la boy. Zela na fait en semaine, na benga yo oya koto. Une semaine? Poso oyo kaka. Fait en semaine oyo. Oncle na yebi ki yo muto bokola ngai oncle. Oui. Ok. Okoya Kishasa, oui. Mais limbi sanga imone na ngai. Limbi sanga ndenge ya fingi ya bakanda na longoli kanda nyoso. Semaine yo kaka ya suka kaka ya semaine. Tete lelo vendredi. Mboka moyo kanga ye. Na soka ndiki sasa na suka ya semaine yoyo. Suka ya semaine. Na subeli la boka bayo.
te tosokanga desa bilamba nayebi nanga tokoya na poso nayebi mais tosokanga desa bilamba soki suka kaka ya semaine ekoki aye toye na fait à semaine oyo c'est bon wana bina filé ok pesa mbote c'est bon merci FB Ok, au solo, il y a un oncle na yo. Oui, c'est que na fait un semaine. Est-ce que ngana to kana na fait un semaine on défaut oncle ya? Mais FB. Il y a mon écoutez problème sur oncle ya oui ça. Non. Ça qui bon côté. To kana qui très bien Gustave que oncle akoya awa sokinda kuna biso wane sili ay ko remplacer a mbala moko oyambi appelle oncle ozoya. Nande ni Gustave. FB, tu dois comprendre à ça oncle na ngai. D'après tout, il y a un mboka je souffrir, on a zoli bien, mais par contre des vies na ko na yebi monter. Et là on comprend doit ezate Gustave. Ezate parce que oh ça là dans ce père nango te atam qui na otiko ce père nango te Gustave. Comment ça fait-il yo benga oncle na yo aya awa te ovanda ngana nda ko simba te? Et simba tata mkepe na yo ke la ote. FB, c'est quoi ngo tomboki ngai? Na tombo ki ote na oloba parce que to yo kana ki bongo te. Ah, FB. Yeba ke mon ezaboi oncle azoya awa. Ezalate jamais ngana oncle no et donc boki no nga to. Arrête. To FB ngana to loba yo telemi. Do yo sali kolona ngai. Est-ce que maka moto auto sona oncle? Yeba pression zo tia ngai. Non, ngana obite ke na façon ya bongo. Façon ngana lobeli ke aza bokilo na ngai. E ko simba te ngana bokilo na nga to kota ka n'importe moko Gustave na obite. Et tika la te. Tu dois comprendre que c'est mon oncle. Ngana ko zalate ke ngana souffrir oncle ngana souffrir ngana ko tona za bonheur. Alors ngai na décidé que mobali noko na ko yana ndako oyo ya kovanda awa. Na boite noko na ya amenga na soki aza bokilo na ngai. O nga lubino ka yango wana. Maman, ngana omone ma bien place na papa zolo bezate. Alors bien que oncle na aza koko nanga soka y problème les autres dans ma chambre belé quand même. Ndako eza ba chambre vide mutala la kazati mutavanda kazati. So oncle ya vandi wana est-ce que causer problème en place aza koko nanga quand même. Ata yo moko vraiment. Mon amuke azo comprendre makambo, mais yo maman azo comprendre te. Et voilà. La reine vanda oza mwana muke we makamni o tenga azo loba. Oza mwana vanda. Écoute. FB, écoute, ngai take mobile na décider que oncle nga ko ya un point un trait et c'est fini. Dès que moi si Gustave va balayer à tenga katanda ko jamais na olinge sala mabomo jamais oncle ne akoya awate akoza tinda kwa négocier yo pe la reine zamba suka ngala tata no so ko discuter ça comme ça comme non non oloba ba n'importe quoi et concerné yo te keba mbala suka maman ma belinga le déplacer on a logique ya mala yo. Chocolat? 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 Oh. Mini bébé. Ma chérie. Dis-moi, qu'est-ce qui ne va pas? Il y a un problème ou comment? Ils ont les campements au X ou comment? Bébé, s'il te plaît, ne pleure pas, dis-moi. S'il y a quelque chose, dis-moi, je vais te... On va ranger, non? Ils ont un problème au matin ou comment? Je vais jouer à Utoya. Si quoi il y a sugar selling, à Simbio dans toto? Hein? Alors? La fille, Jésus. Quoi? Non bébé, ne dis pas ça. Hein? Écoute-moi s'il te plaît. Sugar azali leki oyanga. Alors c'est moi qui t'ai aimé, ngandem na linga ki yo penga ine pouza ki yo.
Sugar ça leki nanga ça na droit moko te ko ya po banda ko ya ko taquiner à tout moment. Obota c'est moi qui t'ai aimé. Je sais que c'est Dieu qui donne les enfants et il y aura un temps pour tout. Et ça n'attend on zamba pe sanga o yanga et moi. Alors Sugar elle peut pas faire comme ça. D'accord, j'appelle papa tout de suite parce que ça devient quoi alors? Ça devient quoi? Hein? Arrête de pleurer s'il te plaît. Hein chérie? S'il te plaît, arrête de pleurer. Arrête de pleurer. Hein? Non bébé, trop c'est trop. Parce que ceux qui n'interdisent, ça va arriver. Oui, allô papa. Sugar. Mais, elle a fini. Alors, on tout bien. Alors, on tout bien, tu m'as quitté. Vous êtes bien. Tala, ils ont comme ça en bas de ma bombe. Ton on va te ça là bas, tu vas putain tu ça là. Non, quand bien tu vas oser là, vous sentez bien. C'est qu'on a forcé. Bino nandako. Eh, yo. What elle a fini. Non, Bimat. Et depuis que comment yo no contrôler ma kamulanga. Au fond de toi ba tanga Babylone au sala wana. Yo Abeda. Wala pas so pesa na. Il ne le bide na yo. Baninga no kuna o ka musique existe. Ba o yembila nzambe. Mais wana bango. Oh, wana bango Abeda shoot. O bosse ba est-ce que mon elle a kende église. Yo ndo sambe la kati. Bomota Jésus ndo ya pa na bino nde nga kwa Sugar na sambe la ka er nyonso ndo ya mamo Kristo. Mukolo yo tika na. Tala, Abeda shoot. Tika nga pardon. Yo soko bimi lelo awala ndako lo bangati. Okosi. Ezamba suko ko contrôler makamla na ndako te. Yo. Kinga solo. Te, makambo ngale kusepele nango te. Na kutorisha kwa damu kete, Santiniere abande kubande kufinga ngai. Abande benga na telefone bande uyibisa ba bushoko. Ishalaka te, ibitenga kulatile mabe. Santiniere abande kubinga ngai na telefone, abande kuyibisa makambo mabe, abande kufinga. Kasi yo mtu kinga nguna. Papa ngase. Yo kekuna ipa Santiniere. Ukini kufinga mwashi na ye. Papa buma beni ni zawa. Yo ilibusu kende kunifo kuyibisa ngai. Ufingiye bien te. Bila kumila tena kufinga. Ifana kubinga ngama kule kende kufinga vena bien. Eh ya solo. Ufingiye bien te. Ufingiye bien te. Mama kamli okosa. Bongo siko papa, Sugar mabeni asali wana swaki ndo. Lobata. Asali mabete me afingi bien te. Ilikomesha wana yengwa. Ifana yibisaki. Ngana kukabuite muteme za swanga. Salaki. Solanda. Yei komba wana ndenga za wana. Amila milangi. Papa ya miniti yo papa. Abuja kate. Bakoma benga mama na maondela wana. Tato yangu ya pamba. Oh, tata. Oh. Ngana kukabuite na kuwa kama sentiment na ngati. Tata, soko salaki na ona salaki. Yo Sugar. Comme non. Papa. Mais vous êtes comme ça, na yo pe mkolo. Hein? Yo to bota biso eza grâce. Hein? Eza ngolu, eza ki kamata. Na ba Bible to ba Bible mutu na sabota na abanya botita. Tuna ba Rachel, tuna ba Anna. Non, papa eza bon. Kangamba na yo yi Bible. Tata tika enda. Te yi bisanga yi bisanga Bible. Lobata. Yo zale ke Yesu. Te papa. Te yi bisanga uzale ke Yesu. Soki ko ba no ba na ko finga kaka mwasa ya. Non, c'est conseil boité. Comment finga ye? Sumu mo tukela yo. Sumu mo yetu kena yo Bible. Yo, tata tika enda. Na sana kusa ya bako. Na sana kusa ko c'est là tant to prier nzamba pesa bala c'est tout pour le mal. Prieni. D'ailleurs c'est pelate loko ana fana kuna bota ta liya kamoro ya la biso. Tata, bongo lona salaki kuna. Afoza ka zoba papa na ndako ana. Na pesa ke in semaine. So yake okuja kuna tata. Tuwa boyoka na papi mutu. Yo ini simene pese bele. Ata 2 jours apamba. Yo na za upekisha yo. Yo zala kasuku ke kuna pa mwasi ya Santiniere tele fufulie. Uye munana nda ubandi ukoti la ye. Ya mwana te. Papa, exactement. Yo za baba siante. Eh, ba ubala ka oyebi oyo ya. Eh, ngabana ngabungute. Ngabana ngabutaka. Na yimi le shaka bana ngabutaka ne basaba. Isita awa zate.
Nzambe mabele Tozala posa na yo. Nzambe mabele Tozala posa na yo. Bana na ngai esengwa komona bino mboka na ngai bende ngai nalingaka louange ngai nalingaka adoration bende tokotambola malamu mosala na ngai na bino ezali mosala ya kobebisa jeunesse kati ya mboka oyo bana bakoma bakuluna bana bakoma baujana bana bakoma basiene batosa lisusu baparent na bango te barespecte lisusu bato ya mokili te barespecte bao basali mikolo na bango te kindoki etambola na jeunesse mobimba ya mboka oyo mise oyo ngai nazali kotinda bino bokende kosalela ngai na mboka yango wana Merci Nzambe mabele Ya, obi place est compliqué na makasi. Ah, Keita. Et compliqué on deni. Est-ce le cadeau mais ça barre au bosana. Hein? Et là ils ara au komika na nani la police mangoba. Au kiti neti na arrêt Pablo. Le cadeau gaza pemeni wana. Et là replace au bonga ezara na ta. Ah, yo kamusenga ya. Petit moronde na trouvé awa na ebi et na tundi ya azakoto. Nda edenga mbala mo kotinga ti awa. Mais na c'est pas espace au makasi ça bien, ça propre vraiment. Même ma manifestation, mon mariage, soit fait Timobo. Et les cadets, on a assis. Ah, on a les cadets, on organise la fête, le mariage, la bibende. Ça, les marins, on a espace propre. Mais en fait, et là, on a bengeli awa, qui était aussi camarade nangai. Alors, yo au solo la na FB bien. Mais le comportement oyo FB ko affiché na ndako et c'est pesanga ite. Mon frère, comment yo ko imaginer ngai oncle oya beaucoup lingai soki oncle wana te na ebité sort na ngai ko za ndenge nini lelo na komi mutu babenga nga Gustave aiza grâce ya oncle na ngai wana. Alors comment ça fait-il tozolia na FB toza na table automatiquement oncle na village ya bengi ngai aibisi oncle kuta gangeli ngai makasi parce que et comme lelo aya na prolonger parce que toyokana na FB ke soki tosisi ndako ototonga bongo oncle aya mais oncle jour wana atomboki nazalaki na autrement au salate na yebisi oncle qui dans une semaine na ko rappeler ye aya awana kin mais mon frère na yebisi yo façon FB atombokaki oko imaginer mote donc FB boyi na motema moko ki oncle na ngai ana Kinshasa vous pouvez comprendre même moi na moké moi na autoboti na ye azo comprendre ayebisi maman c'est pas grave oncle soko ye na ndako aza koko na biso mais FB aza vraiment et donc aboyi vraiment catégoriquement abi oncle akoya wana te jusqu'à ce que ndako esila soko sali acte wana mobali mabe makasi yo ande ko na ngai vraiment tala oyebi moi si aneti mwana soki okosala o raisonner ko sala eza bien te ngana conseil na peso eza bo hein na ebi ki oncle ko sala un problème ou quoi quelque chose tindela ye o tindeli expliquer oncle non na problème soko ya aux na place au fin daté au pisi la raison moko boye o ki ko loba et qui tsaye et puis soki amoni wa mbongo wana ko oki ko sa makambo azana posa nango makepe azana posa ya présence physique na yo mais quand même et puis au peso quelque temps aussi sanda ko na ma campagne et ça la bien makasi Keita na okiyo yo za plus qu'un ami oza le rôle frère nanga vraiment ya famille mais oyoki bon balobaka la nuit porte conseil na ovanda na raisonner yango nanu na raisonner yango kubanga na webika ndenge na ozwa solution ndenge esimba siko barman nango aza wapi yango boye et puis ovanda ki boye hein benga ina nuti barman
Tongo makasi bo. Toi tongo ten, toi de 11h. Alors, vous appréciez makasi. Et puis que benga biso avant. Toi de 11h tina le wana kendaka kuna eza musika moi ke funa kenda avant. Nabi ke olinga mi ko tala papa pour linga omonete makara. C'est ça non? Et alors, maintenant tu es pressé au bon c'est déjà bah document on a nabi c'est qui yo? Au champ la table. OK, d'accord. Bon. Comme ça, au plus ça peut pas m'botter. Début c'est vraiment un compliment mais je me prépare comme ça. Au courant de cette semaine, le qu'on appelle la monnaie. C'est bon. Mais ça fait déjà prévu déjà. Ah, c'est déjà. Waouh. OK, d'accord, chérie. Et bon, aux autres qui capent c'est Bossambeli. Ah. Assis-toi là, on va prendre. Tu sais, dans toutes choses, Tchak Nzambe est toujours au premier point. OK? Parce que c'est lui qui est le maître de toutes choses. Tant Aïb Sarabiso recommandez votre sort à l'éternel. Ouais, moi je suis vraiment bien cultivé parce que mon pasteur révérend Jean Monsiango, en tout cas vraiment, à cultiver Kabiso vraiment n'a pas bonne parole parce qu'il y a un des mots pour nourrir l'esprit Nabiso. OK? D'accord. Baisse la tête. Merci éternel Dieu des armées. Omanyenge na memeli yo awa. Bo, omanyenge to tem, nyenge to fanji awa. Soki kaka bengi kaka pa. Alimba moko to binyao. Tete tozaka mutuka awa. Tozi mutuka awa, ata moto tozi to ki. Ekiti kotaka ko benga. Soki tozana na ndako oume. Ngandenge na jaboy. Na zape na bato mosusu pe tokola na bango na mboka. Basana Kishasha. Nyati lokola les jeunes boss Aristote Niemba. Ya mama Bernice Mikwar. Nasa lokola na ingénieur Talé. Oya chaka bakura na Kishasha wana mobili. Tata bango bakola kaka. Bango bakola awa nya ingénieur Chris. Oya so tonga bandako nyoso yetage na mbuti. Bango nyoso bakola awa. Ka na mboka. Awa na mboka awa. Ile soki na Kishasha na koluka bango nyoso. Na kokende tina Koweït. Na les gens d'hôtel. Qui appartement. Isaka na Koweït kuna na Kishasha. Makuna na koleka pepa ya honorable Verno Batata. Oya simbi banya ya groupe théâtral Kama plus cinéma. Na koleka pa. Na sana bato belé. Na solo kwa na ba Régine Mbao. Kana sana bato. Sana bato. Dotango na zoko makuna ye moko nani Gustave ako comprendre que na bandi bitambola tambola. Na bandi bitambola tambola kende koluka. Tete mo skoti ay se biso benga biso. Neve tete comme 13h bitozaka tata Moi comme na joli. Yo eloko na sepela kanya yo. Atosa kanya kisengi. Ata osana yo formé na kindoki. Pona yebinga mutu na kotike yo kindoki. Mais eloko na sepela kanya yo osala kama yeye. Osala ka vraiment mayele. Oyebinya air. Abenga kibiso neve. Tokomi 13h tozaka ka awa. Tobakisa 10 minutes. Soki abengi te, ngai moko na sopenga ye. Po nga nyamunyo komi masoko. Po komi masoko. Yawa tete, mo tiko nga eta cha. Nga ena vene ndeku. Mbali. Asa shaka na ngai. Tete nudan tena sopenga ye. Obenga ye. Sopenga ye. Benga biso te umelia. Maluma beti. Oyo soki moto nyosa linga tonga ndako na mbudi azosomba sime panya ye. Moto nyosa linga tonga ndako na masali asombi sime panya ye. Si auta na mboka awa yebuta bengisa ndeko na ye bakita kuna na Kishasha. Pole nini ye kaka ko bengisa nga komi problem. Tete benga ye, benga ye. De la musique. Kaka nga mutu na benga kaye azo yamba te. Isodika. Ayo. Gustave. Pole nini ko? Biso si tokanga ki biloko na biso awa tofani na balabala. Ili tozanzela. Tozanzela kaka ebongo balabala esanzela te.
Keba nyo. Balabala sanchela te. Ya motaso mbuye ngai awa. Tofandi na balabala awa, tososela kaka peli na yo, poto zomba moko mutuka toya. Yo bako ko benga never tisiko très cher zo benga te. Yango ngai na bengi yo Christophe. Na crédit na ngai ya pasi na bimisaka penda mbongo ebele. Na zozo ba crédit po na bengela yo Christophe. Ah. Ah? Eh. Ta Christophe. Ozala banini? Eh, mama ta. Christophe. Na yali sosote. Ah. Tata. Kanya yate opusi yango siko mokoloni oyebi to kopenga ka Gustave ozabisanga penda ke oncle na yebi te na kopenga yo Gustave loko yebisaki nga na suka ya semeni Gustave kanisa tata la sima yo moto sa kuna na Kishasha kendela ba maternité otala banya lichombe ndenge basalaka siko yo batika yo lichombe ya 3 mois na maboko na ngai degré ya bakisi nini nkanya bimisha Gustave po mikuwa na yo ekemba po Gustave mayelo ze nango na Kishasha nga moto natangisi yo Gustave po na nini konyokola ngai boy Gustave tala omanyi makambo sa kosala ngai tala yeba na sa nyoko na yo yeba ngani na mboni pasi po na yo posala mukolo ngai Gustave ngai natikeli yo Kishasha obali Kishasha wana natikeli yango yo tosonga ndako nakokima wapi nganakanisi bomoi na ngai mabe ngai nasaleli yo nkolo elukeli makambo nakangi kia esengo nangani ma fille, bonjour. Comment? Qui m'a dit que tu es venu? Tu soignes? Il est comme Jali. C'est quoi? Nalinga hata unyoso subu tuza umona na isara ngeshenga. Kuta joba kiti tu vanda? Kuna moto na mulungi na tambo to na kadi. Shaba shiranga. Ma fille. Apa ça? Bini nanda na yo. Oh kimia papa. Mais kimia oka ya bon papa vraiment na ye bati suki pour lui. Na ko kati papa. Mbite na sa nini? Dernièrement ba semaine qui na ba utoko ya abatenga makelele papa ko ndima te. Ba fingi nga décision na banza ki ba patikeli nga ba bina nga ke ya tour ba yeba obilisanga ne na ndako. Quoi? Obilisanga na ndako. Pona zo ba yeba lobi na obota te papa na osala nini? Nzambe na pesa mabota papa. Moi mbala bato apesi nyonso papa eza no nini nga na kombo ete papa. Papa na kombo na zo ka Chocolat. Ulele za solution te. Ngala suka muteme suka papa na kanga bisana zo ngana kala ndako na yana. Chocolat ukuyi kusala yango te. Tanki ngai energie. Na za tata yo. Ngane shuwa te na vie. Atata unaza ukola tana babili na ratate. Nini bana nanga bakuyibugate usimba te. Energie. Akufa kate pe energie akoya kate. Chocolat. Kanda kimia. Kulela te pa usama emisho na yo. Chocolat ngai energie na la solution. Oh. Papa, solution ngono ba solution na ba solution eza nini papa? Yesa nga soki loku moko ezangi yesa nga na yebisa aya ko peta pona na bota pona zo ebate. Eza no nini papa? Chocolat. Papa. Ici omona tata nini? Amona mwana na ye na page. Papa morote. Akulinga kote bunga energie. Comment est possible na kuulinga moi shiki toko nokola yo mwana ngai chocolat. Nandi ma yo uzana na page ikusala mate. Ngai energie na za solution. Ikupesa kimia na vina yo pe na kati ya libota na yo. Papa solution. Oui, na za solution mwana ngai. Ngai energie ilombe mobile. Tala. Ngai banda na butama. Biso na basonge tolinga kasoni te. Biso tolinga ka lokumu. Lokola basala ki honneur ya basonge. Biso pe sengi to sala honneur na libota wana. Kubanga te.
oleza biloko ya mikie ya minute na kopesa solution na yango oza kolela nini sana kimia omoni oyo ngai naza koloba yo soki otosi ngai tata yo okozala kimia ti okokufa okoyoka dérangement te ata mokie te oza koyoka nga bon naza na posa oyeba eloko esika nga naza komema yo même Sarah Mwaluche ye azwa solution esika wana esika wana soki okei grâce esalami Papa, grâce. oui grâce efo epesama zela posala namoni aoke mosala mais kotika yo na batension ya likolo boye ce n'est pas bien yango wana avant nakende il faut tosolola na yo problème eza boye balobaka la nuit porte conseil même mama Sandra Mpata abengi ngai yebisi ngai Gustave fb aza mwasi na yo makambo ezeleka kuna na sepeli na yango te ye papesi ngai conseil alors madame na ngai premièrement na s'excuser nano programme ezalaki ya oncle même pêche asala na semaine aseplai na comportement wana te alors nabengaki déjà oncle mpo ana informe ye ke aya lisusu te azelaka tosisa ndako ya biso ntango ekosila bongo ye aya c'est un peu ça mwasi na ngai oza mama bana na ngai moto nyonso tout dans la vie asalaka erreur ce n'est pas pour rien bato nyonso to bazokondane ngai Gustave makambo ça déjà bien te talaka makambo wana elongwe awa ekomi ti epai ya ingénieur Silulu Bakable oyo asala mpe na sinel asepelai na yango te yango ayitaki motu na se recésure nde nayebi soki na chargé programme donc nde toloba boye oncle aza déjà informé akoya lisusu jusqu'à nouvelle ordre ndako ekoseli c'est bon nasepeli na façon olobi parce que auparavant pe banda osalanga bien te otake mobile mo boye movai na ye bobalani pour le meilleur et pour le pire ayebisaki eloko moko boye et après aye kochanger subitement esalanga mpe bien te oncle na yo aza bokilo na ngai naboyaki te ke aya kovanda awa c'est parce que non naboya yo vanda non naboyaki de façon que nga na bokilo na nga tokokota porte moko te to banda obima na eza respecté na façon wana nde yango nalobelaki ke jamais akoki koya kovanda awa tozela jusqu'à ce que chantier na biso wana soki esili nde tokobima ye aye koremplace biso ezalaki mpe na façon ya mabe te mais yo ndo banda ye kocomprendre nga te banda ocomprendre nga te jamais nakoboya papa bokilo na nga etant que oncle na yo aya ovanda en tout cas merci chérie na ndenge o comprendre ngai siko en tout cas je n'ai pas nasepeli makasi chérie na ngai parce que makambo nyonso tozoleka awa bato ebele bakokondane biso donc en tout cas merci vraiment ndenge ambiance ezongi tu sais que je t'aime moi aussi je t'aime bébé sans toi pour moi binangeza vraiment à deux fois talaka yo ndeni bongo la reine azaki
na porte kuna na auto. okendaki epai ya paster Richard. Justin